Voilà. Yo zali nani. Mo yindo babo ya ye na ndenge nini. Ndobe babo ya ye na ndenge nini. Ma, ale kende liboso kindobika. Oh, yo zamu ta kende liboso. Eh? Mo yindo babo ya ye na ndenge nini. Ndobe babo ya ye na ndenge nini. Kongo babo ya ye na ndenge nini. Eh? Ale kende liboso kindobika. Yo zamu ta ozonga simate. Toza de ya mutu likolo. Eh? Oh, Ngombe zili na moselu kende liboso Aisara Ngombe zili na moselu kende liboso liboso simanini Oh simanini biso to bata sima Na mais pourquoi mon père et ma mère sont mes parents moyindo sasumu kadi Kito kote Bino ba traître oyo Bon karata sonité bozo na loposo ba yindo Bon, quand tu as sonité, il faut que tu aies tout. Bon, quand tu as sonité, bon, tu as la bamboua. Bon, tu as dit que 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 tu as Pour la zama la ma casse et bien de couteau pété. Le loto au Kabola, au bako kobatier katinabiso, na kota lisa o na moni, ou na lobaratang ou nyonso, kanisa mbako boya to kondima. Ou mona wana, isaï lokola, ou bobenga kana, le poto ya bakita nabiso vision. Po ndoto ezalaka lokola o bakitani babengaka rêve o bakoko ba monisi ngai na talisa pe o batalisi ngai na révéler leti bakitani balobaka mabomba mi oyo Macron mambweni Macron tufi o azolinga sala pona mabele na biso a Congo elongo na ba oyo bana misala na ye ya bayindo ba traître mais o ezan ngonga na biso na okobo fungola yango bo sosola bande ko tangu ifo na tangu ifina mene ngonga o ezali ya biso bozala tangu nyonso ko sepela bozala tangu nyonso po bino bozali moyindo ndoyi ya moyi bozala tangu nyonso na bon moyi nyonso ya bino Eza la tango nyonso na bon moyi. Ya seko na seko. Donc, boza la tango nyonso na esengo. Bakoko na biso na se. Baza na biso na ngonga. Oyo bakoko na biso alikolo. Baza na biso na ngonga. Oyo bakoko na biso na se. Baza na biso na ngonga. Oyo yalikolo. Baza na biso na ngonga. Oh bakoko na biso ya se.
Yalikolo, bazana biso na ngonga oyo bak. Bandeko bakoko ba memingai esika singela ki ba memanga. Namona batali singai nkaka. Kakango. Oya bandeko sala musala bandaki kotali sa ngai. Abandi kofungula livre. Livre tanga fungoli page ya liboso. Namoni na moi dragon. Namoni na moi dragon. Dragon wana o ane zalaki ya biso bakoko balakisi ngai balobi dragon o aza ya biso abima na moi po abatela ba o ya ye abatela ba indo kasi ayeko lakisa ngai na se nango tant ozo kita kara na livre na page ya fungolaki tant okomi na se ala kisinga ndaku moko ba mondele le monde en envers mondele le monde démon ba zalaki elongo pe na batu na bango balobi ah dragon oyo lokola bimi boy akosunga ba oyo ya bandombe ba oya bango akobatela bango po aza moto makasi esengeli biso pe to sala dragon na biso ale na kati wana ezalaki lokola laboratoire abandi kosala bazwi banyama kilikili basangisi ba chimie ne basangisaka ba biloko ba nyama kilikili batiango sikoyo na nzoto ya mondele moko ko nzoto mondele wane bandi ko se transformer tant bandi ko se transformer abandi ko maloko la dragon mais comme loko la dragon te ye moka bi ah na comme loko la dragon ote mais quand même nazo mona nazo ko bongwana ba keisu ko bakisa susu ba biloko ba nyama mususu ba bakisi biloko ba nyama mususu ba ye ba tubi tubi ye ba sali ba melange ya mwana ba sala ba tubi ya le mbala moko ye mundele wana akomi sikoyo ko swa akomi ko swa sikoyo ko lia ba mindele o bande ko sala bango ale mundele moko azala ki sikoyo atala ba ona kamera tanga atala ba ona kamera monike ye muto akomi dragon ya mundele faux dragon akiti akangi sikoyo laboratoire wana po ayebi ke soki dragon a bimi mbala moko akobanda kolia bango na bango pe akangi dragon go balobi ke non dragon wana akobima na temps oyo esengeli ya bima selon bango moko bayebi donc ba comment na ba bible di blabla ba comment fin du monde mais biso bakoko na biso batikala ko yebisa biso te ke mokileza na ebandeli mokileza na suka parce que ko yebisa biso te ala ko tuna na bi ah bongo dragon wana na moyi eza nini nde ba ko talisa nga bi non moyi na sanza eze loko moko na tongo ezalaka sanza ezo koma moyi ti ezo ndi sanza siko dragon oyo zo mon eza ngonda yango nde babalusa dragon na monoka lopoto soko zwi ngonda parce que ngonda ezali sanza na kikongo ngonda okomona dragon soko komi 2 r a g o n siko dr r wana soko komi na minuscule même na téléphone même na papier et comme ka n et comme ka u soko bakisi obalusi plutôt donc ekobimisa soko beti yango nyonso wana ekobima ngonda
Donc, moi si abimi sanza ao sanza pour la ko senzela ba oya ye ya bandombe ba oya ye na moto nyonso eza moi si na tangwa ma ya nini na biso ya couleur rouge na biso bosso sole po bango ba makamu susu ba lingaka ba ebinga de abo solo nde na lobaraton ba bando yoka yokango e zala soki ba bangaka deja bango bomona kapeto lobaka mobali ya mboko ma mwasi na kata libumu ya mwasi yanga mama azalaka nanu mwasi ya mbobaye bakakomi mobali yango nde ba otali sape batali sanga anda otali sanga babi yango omoni Ngonda akobima lokola dragon bango ba se déguisé babi est-ce que film o botala ka ya King Kong ezala kanango déguisé za moyindo kaka oyo ya batotem ya ba oyo ya batotem ya moyindo oyo ya batotem ya ya ba gorille o bazan esprit ya gorille ya kanda ko sidika O balinga kabuzo bate, o ba telemelaka ba chorate. Bango wana siko yonde. Ba sala siko film ya King Kong. Ba tia ango akomi munene, mais en réalité, ba solo bela molimo moko. Oye zala kabongo na kati ya Congo. Yango pe soko tali po. Oye ba bala na mwa muke, gori na makaku. Donc yango ba benga biso ya ba benga biso le msusu ba lo ba rendele ti ba makaku ba finga biso ba bilo mo bongo mo na pe donc par rapport à attitude pour ba misusu ba sa soki azana eloko il faut kaka ye li kaka ye moko uzo mona or to zaki na ba attitude ana te zaki na ba attitude ya biso nyon se longo loko la léopard loko la tigre loko la songolo pa kala ba nyama oyo ba sa ke longo. Voilà. Ne tombe la kisinga bongo. Balobi ke non. Eko takataka yango zo mona pe. Soki pe botali bande ko baza na Congo. Boko mona mo indengel bande ko lobale. Soleil se lève a fiatoto. E se kouche al fiatoto. Eza sou bongo te. No kilisie baluki. Siko soko tali ngonda yango. Ndenge zo sala se manifeste na moi. Ndenge kato lobi. Pokoma na 3 mois po sosola ki na kata libumu ya mwasi ezali siko mobali siko akomi mobali ah mwana mobali parce que soki 1 mois 2 mois ba oye bateke aza mwana mobali siko fo fungola miso sosola ki na tongo tola mukaka ezala ka sanza etango tozoko mata tongo tozoko mana ba midi moi tango tozoko ma pokwa ekomi ezongi sanza. Pe romona mobali soki bazui boyebi bakenda na Brésil batira bon mabele. Donc romona pe bazui pe donc bilongo na bango ana ya se ma char de combat bakata ka bango ba mona ka lidusu ya mama. Voilà. Bande konanga ba ekota lisanga yango. Donc yo ezali ngonga bayindo balobeza ngonga bayindo alors dragon donc ngonda mama ngonda. Yaya kimpavita mama zinga mama mafuta ba mama na biso ba koko ba kokololo nzamba pungutulenda kongo mongaliza komanza pa mungu baba vidimukulu matata na biso nyonso po mokili na biso zonga ndenge mokili akila kiambo ole ki sa page mosusu nayo komona o bandeko mokili oyo ba otali sanga ba président zolo bande ba koko pe ba kokololo batinda nga na loba na moni bango ebele na sali moko ba lakisi ngai wana siko tomba lekisi page moko na moni bango nyonso me ba mindele le monde ba démon bazala ki mingi. Donc batita na biso bazaki mingi ya bakonzi ya bamboke bele. Na ba oyo
bakufa obomona bangote bazalaki wana ngaba o bazana physique bazalaki wana bakaka babandi ko lakisanga siko bakomo kitanga na se ya page wana balakisinga babi omoni bangodo doki tango page yango zo lakisama makambu tu bo sala ezo ko lakisama pe lokwa TV na kacha livre wana na moni ba président nyonso wana ba tcho raté bazomela moni bazomela nini moko ya jaune mai ya jaune na mai ya rouge ah siko na tuni kaka na lobi mai ya jaune oyo ezali nini kaka ebisinga bi mai ya jaune oyo bamela kango eza masuba ya bana basi po epesa bango makasi yao mamela kama suba ya bana basi tozo kende na ko expliquer bino ndenge na bande ko tuna pende bande ko yanolanga akamboze bele ngabi ah bongo mai wana ya rouge malobi kande batali sepso babi babenga ngo 20 moyena lo bango te poza tout fina bango poza tout fina bango do youtube fina bango so na lobi bako bakoma ko kanga ba video mususu. Donc, tu as dit que tu as fait un peu de temps, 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 tu as fait doba kanga kaba tutango nyonso ngabi ah vraiment nde ba yekoloba a part bana ba melaka ya mikolo ya basi pe ya mibali wana ba pona rater mais ya bana nde ba sela kango mingi bandeko nazongi lisusu naki kotuna ah na o na bisaki bino liboso na tuni ndenge nini ba masuba yango bazwaka ya basi batali singa babi omona kate na Congo ya malili basala ke toilette ya basi ezalaka pe toilette ya mibali ezalaka et pourtant mokeli na biso akabola te likama nzongo inene to masuba ezali kamba okabola te. Donc, si tu as la toilette, tu as la toilette. Si tu as la toilette, tu as la toilette. Donc, voilà. Donc, si tu as la toilette, tu as la toilette, tu as tout consort. Mais, quand tu as la toilette, tu as la toilette. Donc, tu as la toilette, tu as la toilette, tu as la toilette, tu as la toilette. Même la banda kuto fouté la kashko pona nini basala kango na ba compagnie ba tie toilette ya basi ba tie toilette ya mibali ba koko ne batali si akinga pe bazolo bilanga donc eza juste po basoka masuba ya mwasi po mwasi nda zali mbomo mwasi nda za mabele o elesa ka matembele o emelisa ka miliki po moto akola tanga koli atiki mabele oyo akomi na makamba mabele azolia matembele. Tanga longwe na mama amelise mabele oyo ayé pa na ngayi remplaça ya mama li passa ya mama na jure élève batika pe mabele ango pe batika na mabele te bazaka abana yango siko ba yake pa na biso ba mama po mama zalaka kaka mama mama mukia zalaka te voilà bazo zo masuba ya mwasi. Po baba qui sa force. Basali babiloko na bango ba bien organisé toilette ya basi na toilette mbali. Po romona pe bakoko batali singa balobi na ba compagnie wana. Ba compagnie o parmi ba compagnie o ya biso to bande ko sala na ba Congo ya malili. O romona ba yindo so baza ebele. Eza pe baza pe na nini na bango deja ba makamu na bango organisation na bango. Baza bien organisé. Ba ya ko zwa recyclage ya mama suba. Tango subi na toilette ndenge moko ezalaka na avion ba masuba nyonso
bango bakenda ka baswa ka yango basali recyclage bamela ka yango voilà yango bomoni na ba Dubai misala ko lia ka banie ba religion moko e pola po ba linko sala te ba lo ba lo botala mboka donc artificiel na artificiel ba linko sala te au moins, mboka moke zo paraître o balobi bango moko se déguise à l'ange de lumière zo paraître donc au moins, bango moko ya baloba il se déguise à l'ange de lumière au moins, bango peto mais kati na bango ba niei ma farata ba fojen tout fina bango tout ni ata bango to pusana botika boke ba boke ba boke ba koko batalisi o baloba tite makambo ezo salama eza mukelekete ekolekate deja to komi dana ngonga na biso bi ndena sima nka ka lekisi page webi bakaka bakoko eh? Bakoko bazaki ba o bobenga ba bebe bana na biso ba bakoko bakoko na biso bana na biso yango na banda ko lobatango na sana États-Unis ndenge bakoko batali sanga ne tozongela na mukili na biso eza makamsu bakaka ba otali saka biso na zo ba bakaka ba otali sanga na ngonga opo anini Babi, n'est-ce pas dans la Bible que Jésus triste, abandaki musala na 12 ans, il est sengela ki obandaka ka musala na temps oyo, ya songolo pakala. Voilà, bande ko na biso. Il faut to la ki sa ro makambu na ngonga na ngonga. Po ngonga oyo zongeli sengele za la bongo. Voilà bande ko na biso. Tango ba eko balusa kaka eko balusa page mususu. Nde nayeko mona mwana ayeko botama oyo obenga ka bebe kaka siko mwana wana azalo poso ya ndombe moindo ndoyi ya moyi siko bazoluka ye babi mwana ngo abimi na Kongo siko ngana tuni mama kaka na lobi ah mwana ngo azali azala to kozalaka kaka azia balusi nini page sikoyo nako tuna makambu oyo ya dragon esi ezali ezala to ezali to kezalaka mbala moko tongo babalusi page nako mona kaka ya mobali nan kaka ya mwasi siko kaka ya mobali koko kokololo ya mobali na moni azalo kwa mutu donc pona sosoli sabino ba comprendre azalo kola mutu mais naba poale babenga bolimbisi naba babenga oya basoso ba plume ya ba naba plume ya basoso na nzoto na ye nkokololo ya mobali siko ya mwasi azana ba parti nyonso azana nyonso na ba parti o ya koko kokololo siko ya mwasi azana nyonso na moni ngo la kati na ye balobi boy nyonso bozo sala na mokili oyo eza deja na poisa bato bozo sala malamu te na mokili botika ko sala malamu te eza tangwa malamu o ezali tango ya nzete ba matelaka eza tango ya nzete ba matelaka yango bakitelaka o muta loni yango akobuka o lingi basalote ko sala moninga te bakaka batwa disinga lisusu balobi epi wana sina yebi yango balobi pona nini batu nyonso bavandisi batu nyonso na mokila molimo balobi yo sala ka malamu te yo tambola ki malamu te eske okolinga ndengo zozonga na mokili oyo na mokili na nzoto basalo malamu te oyo salaka bato te nga la lingi te mais tango batango bazozonga na mokili baosala bato malamu te te nga la lingi kaka na zala malamu nga la lingi na zala malamu donc na bato ya malamu esengeli efutamela bango malamu na bato oyo basalaka bato malamu te bango balingi kaka balamu bango bazala malamu balia bamela bazala malamu hein basalaka bato malamu te babelisaka bato balokaka bato babwakelaka bato biloko balobelaka bato malamu te bakanisaka bato malamu te mais bango balingi bazala malamu bakoko balobi te luvunu
maloba na bango le kakate o lingi basala yo te ko sala pe moninga te donc bakata ki bongo balobi na donc na mokila molimo oyo ngonga oyo do balobi baloba baloba kolobaka pe maloba wana za yankala o boyo ka ancien testament na tamba egypte za biso bakoko na biso kakapo ndenge bolo baka nouveau testament ba mindele ba yaki na tande la grâce o sali na o mabe bakolimbisa yo bakoko balobi te déjà makambo zongi ndenge zalaki oyo lingi basalote ko sala donc oyo lingi basalote ko sala pe muninga te nyonso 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 ba o bazo sala na ba konjuana nyonso ezonga mela bango siko na kati ya monde wana na eko mona pe ndenge ba konju bazo lela ba konju bazo souffrir ba tuoyo nyonso basala ki malamu te misala na bango ba famille na bango bango ndem tu ba travailler bango nzoto oyo ez enveloppe na lobukila molimo ndenge boyoka en réalité l'homme c'est l'esprit mokila molimo nde butu nde sala ka moyi yango wana butu botutu botu mwindu tu wana tozali na bilamba te yango nde salaka mwana tata na mama kaka nde babebisaka ba langage o botutu bakomisango eloko malamu te o kuluna bankuluna kati ba inosa batu bayebi makambo ya buzoba te batie babengi bato bazosala malamu te bakuluna babengi bato bazozwa biloko batu oleba lo baba voler babengi bango miyi doki moyibi moyi ya zawana biso bakoko na so banda kotala moyi ba petikisi kaka ba oya biso donc moyindo yo moko moyindo bazui moyibi tozali na bayibi moyibi te ba porte ezaki kofungwa ma tozali kolala ba porte polele basale liso makala na misu na bino bandeko makale salami na misu na biso tango mundele ndanga ye ndenge kaka kreye nini moko po ba miyibi ba banda kokanga ka bato azopesa ba papa ba cha ale akoma kotia bango na ba prison po na nini mibali na mibali basangana basala ba misala na bango ale basi na basi pe kunda basangana ba banda ngokala biloko wana po bebi sa mokili na biso me bakoko balobi nzete ba mantela yango ba kitelaka o balona ka yango ba bukaka olingi basala yo te kosala pe muninga te yango nde zali mpeve na ngongo yo malamu te zo sala su te bandeko batwana malamu te baza su na nguya te babimi mpepe baosala malamu te na bango bata malamu te yo tambolaka malamu ata baluki na bututo na moyi ndeko luvunu bakoko te nayebisi bino eza kodi ya ngongo yo tambolaka malamu tambola malamu na nko Congo nanko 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 koko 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 kokolola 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 kokoriko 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 kokoko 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 nga Congo de Totila tangu ifina mene. Moyindo sasumuka. Awa bakoko batali singa. Ndenge mambweni makotufi. Ndenga sangisaki ba joueur international. Eloko wana sina loba. Poto loba to lobi to koloba katango nyonso. Il faut que ba ba France ba la tsarabino hein. Eza oyo te ezali ndenge zaleli. Bango baza bata mutu na ces chiffres 6. Zo baza bata mutu likolo chiffre 9. 243 Congo ya Malili na Congo ya Moyi. Congo Malili nde poto kuna bombengaka. Mokili mo meza Congo. Boza na misu bo monda bazo kataka kaka. Ba banda ko kata kala. Eke zonga. Et comment on a mis sur bateau? Tant que nous sommes dans la émission, Songolo Pakala, Batou Narangaï, et bien sûr, émission, Batou Ningaï, projet, Oyo,
Vanda maya kina yango. Po Vanda mpe ba pesa kiye passeport diplomate. Nga la explique mo na projet. Na lobo moni projet ezali je ya ba professionnel. O yango ba mona rabasele no projet moko et salamité. Bako bandango mona jusqu'à donc comme jusqu'à la fin te quoi aboutir même pas jusqu'à donc quoi aboutir à rien pour ezali ba jeu ba professionnel mais bino projet ba la kisibino bo mona ke ba tango ba osala ba kotonga stade fiototo ba kosala loko boye donc par rapport à projet au bozo yoka mais bango ba yebike so ba zo ba no projet ba yebike professionnel jeu de pro ezo sala mawana ce que tango bozo mona ba sangisi ba joueur international ce que international bino pas bino boye bindenga ba komela mino na dictionnaire ya mutu na se po bino boye ba bongo donc bazali ba lobi na bino na dictionnaire ke mais neti ya France mais abeta kana na Belgique abeta kana songolo pakala na pays mususu wana ndé international. Mais ba koko pe ba kokolo ba total sabino international et la kisi nini. Donc sangisi ba journal ba joueur international. Et ça que ba projet na bango donc ba ba joueur donc ba tuna bango ba joueur ba G ba tu basaka ba G. Ya ba professionnel ya ba projet. Hein? Ya ba ya international ba tu basa interné de internat. Bon bango op do ki ba o ba bengaka o biso to bengaka bana ba koko pe ba kokolo to bengaka bango ba domestique ya ndaku bana misala mindele ya ndaku hein ba traître donc ba traître bango wana donc bino bo monika match mais match wana ba yebe loko ni pe bazolinga ba sala eloko ni nyango siko yango nazo fungela bino na yebi ketango na koloba. Oye bimi na poasa. Balobe omoni ndo kibele la. Yambo mongongo ekende. Bakoko pe bakokololo pe. Loko na pe so peve. Tozala, tozali pe tokozala. Ka babiso von de bilan, von de bilan. Yaba Amerika pe ba traître. Eh, foti nangate. Ekena nango be kolo songo lo pakalate. Ka ngande bakoko ba chakinga. Koto wana. Me. Soko kotika na kare. Kotika na kare wana. Yo poko si nakati. Eh, yo moro miyeba, o soso la. Siko yo, na sima ya ba match wana bo moni ba match, ba zan deja na ba projet. Je ya ba professionnel. O ba zan interne. Interne. Hein? Ba to interna, ba zan na kati. Ya front maçonnerie, ta la bandeko. Nga ba tu mousou sa front maçonnerie, ba sepe la rate, ende mindele ba sala rabiso, hein? Mais bah on a quatre fois maçonnerie, soit qui, bah ça c'est pelaté, ça pour ngonga oyo tant qu'il faut le temps qu'il finit, mais bah ça nous on a posé bah buzo bah on a été, bah ça on a posé bah zonga na kibo muntu. Pourquoi bah on va zala kana sima ya batuana, pour nanini, mais ça muntu mindu muta salaka, munde la salaka elo kote, muntu mindu kaka, muta salaka. Projet zanini, j'ai à bapro, et zanini. So qui le lobby bo monique, oh, moutounaye, hein? Ya mambweni, ma compte tout fina bango, tout ni atabango. Oh, bah sali ma polémique. Oh, alingi soute. Wana nani, hein, nani, oh, zalakawa, oh, yemba, Monto bakoko, emata. Ya Macron, ekita. Monto bakoko, emata, mama, emata. Ya bango, ekita. Yango wana, voilà. Il faut yeboza moto. Moyindo sasumuka. Oko kita te, il faut mataka. Moyindo baboya ye na ndenge nini. Ndobe baboya ye na ndenge nini. Ma, ale kende liboso kindobika. Oh, yo zamu ta kokende liboso. Hein?
moyindo babo yaye na ndenge nini ndobe babo yaye na ndenge nini kongo babo yaye na ndenge nini eh hale kende liboso kindobika yo tam tozonga simate toza de ya mutuli kolo eh oh ngombe zili na moselu kende liboso aisana ngombe zili na moselu lu kende liboso liboso eh simanini oh, si manini, puis tu dois battre sima. Non, mais pourquoi? Mon père et ma mère sont mes parents. Moi, une de ça soumouka dit. Tu as un gonga, oh, le traître, pebo, bête, ma tolo, ba, pe, toko, ba, rolo, ba, yango, ezala, pe, zala, ezali, pe, kozala, ka. Nga la loba nanga boso les ateke na loba na satima bandeko okeba bozonga Afrique makambe ko ba ekalinde balobela kabino te Eko beta mingi na loba keko beta nde bakoko babiso ba loba nzamba puntule ndo mokela loba ba mai ba mbonge ba moto mabele koninga na boko mona na babiloko bomona te ba mabanga nde boyoka na bible nzamba kala zaka fungoli mabele kwa batu ba melami boko mona yango Eko sala mana poto pe tango to banda ko lobango video ezali Na otia lien kutu, lien ngo za skonde ya boko taka na sandi ya fer na page nanga. Po ba bloka page nanga. Bota na ba lien ya ba video oyo na cha. Po ba bloka vini nanga bomona video ya liboso so botali na ba lien bomona. Banda 2021. Ba koko ba loba yango. Ba loba kutu 2021 lokote. Ba loba. Bazongi si babiso ba oyo bazongi sara na mukili to loba songolo pakala loba to koloba kakaka kasi eko beta pe na mukili na biso Kongo ya moyi po ba traître baza bazali voilà siko boyo ka projet ba komi ba oya bango bana na bango o ba koti saki na makambo ya fo maçonnerie ba saki de bien préparé ba yeba ki ngonga oyo bango nde siko bazo tcha bango Ba tala bango ba créer ke ba tie président ba tie pe muto combattre président. Po ba yebi yo soko ke wana ozali banda. Ozana carré na bango te. Do bango mo ba sala ka ya bango pe. Na tuni hein. Ndeko oyo na ndenga malamu. Ndeko oyo. Kemi seba. Na bokoko na kibobiso. Aleka ki tata na biso tata kala lo motunde. Te. Biso ba yindo kaka force la muto azala te. Po bando ye wana ye linga ki biso azala ki boye. Ki pafita azala ki awa bo neglige. Mama nzinga bo neglige. Mama mafuta bo neglige. Mama makeba bo neglige. Kimbangu bo neglige. Ba tata na biso vitakanga bo neglige. Ba tata honda e. Mais pourquoi? Mon père et ma mère sont mes parents. Mo yindo sasu mukadi sale langonga oyo. Kanisa o eleki. Pojwa mayele. Nde konanga. Ye se mi. Tuwa msu ki nani seba. Akata ki passeport. Siko zo voyage nene ni. Akata ki passeport anana na franc maçonnerie te France. Po France soro longoli ka e ezalaka franc. Maçonnerie. Yango moni bazara na 0033. Tolo baka yango. Mutu na se mensonge na mensonge batuna bango ata balobi boye borsa la boye ndenge balobi boye bake eza au contraire mutu na se voilà bandeko tangu fwene tangu fina mene moyindo milinga fungola misu ozana misu pomona ozana matoi poyoka ozana monoko polo ba malamu kanisa yamba koboya to kondima ndeko kata ki passeport ba pesa yo sou passeport musu sou po voyageka alelo sikoyo ngana kokama e comme le rôle ba pasteur ba longwe ba misana na bango formationnerie ko traitaka ba tusori ndenge nini ale ba diaboliser ba koko ngana leka ki na nzela oyo ba komi pasteur Mais si vous allez pour la Colombie là-bas, Indo, tu vas la rana Colombie là-bas, Indo. Bah Indo ne va voter yo. Muto asala kananzela, batinde la kaye. Et comment rana bopete?
Bon, total. Si vous avez un zélan, vous avez un zélan. Mais vous avez un passeport qui est à Kataki. Vous avez un bandeau. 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 Soto ba tunzambe tozonga na mukili po mokeli azong sa rapso po mokili zonga ndenge akela ki mokili na ye elo koni na ya mpeve ya makasi ezali eh we leki we ezali o nzambe apungu tulendo mokeli na biso asala elo koni ezate soko za na kongo ya malili nzoto ke kendete ndeko melama ya moto eh. Melama ya moto, bako sa bino melama ya malili. Ye bloke mémoire, yangwe sa la ba stress. Melama ya moto, ya wopo benga ratiede. Eh? Ata ya moto makasi, ifo mitu na pe kafe. Ifo mitu na pe kafe ba melangonde ni kafe. Eh, toa baso ba kouvre fe, eza yo. Kafe nde yonde mo yindo. Voilà. Siko yo, baso sa la nini. Balingi ba beta siko yo, projet na bango. Eh? Il y a des professionnels. Oh, bah sangana. Pour les Français, il y a des awa. Bah comment déjà, bah professionnel. Bah to baza international, interné. Bah ta projet. Bah to bah j'ai lisano na lisano. J'ai ya ba pro. Ndenge bokaka mondele le monde démon donc le monde en avers mutu na se mukili na bango tomso to zoloba bon to le karaka to ko speaker kaka attendele makambo ebele hein voilà batu wala bazolinga basani fo mona kake bazo même na mukila molimo na bango ba yebi ba biso toza banani ba pesa ka ba papa ba tia ba couleur na bana misusu bazo ko mibenga bana ba koko po ba finaka kaka batu ba luka ka batu na butu pe na moyi mais botuna ka nani wana nani kamaradi ya mambweni eh makotufi ayebi ban biso toza banani yene mta yebi yemta yebi pe ba msusu ba yebi voilà toko yabino toboma makabino boluka kabiso na bazamba na basia mai na basia nzete na basia mabanga lolo to yabino nzoto ekufa ka cheval de bilavo de bilia yab américain ngana ro bando bima bozo yoka kango pe ba yino nyoso ba ko yeba secret oyo na kozo na libuma mama te sanke mabele ya bakongo ba yindo ya moyi kongo ya moyi ezonga malamu na miso abato boko mona yango moyi nda sali malamu na mokili bino na yo oza traître bozo sala programme ke bobanda ko swana na ye po na ba ba intérêt afrique po lololo bi batia bino lokola ba président. Kasi boko mi bongo bino nyoso. Bo bima siko bo postile. Hein? Masano bozolinga bo sala. Yangot. Do bozolinga bo banda siko ko sala ko aleti le lolo bi bo swana. Kasi je bokene ko beta bale bokinda obeta yango wana. Tango bo banda ko swana. O ya traître ya awa azwa siko parti ya bayindo. Aba na ko menacer Macron. Eh? Le lolo bia prostilé yé pa ko manani président. Bazo bi misara o ya bango. Bazo bi misara o ya bango mais ba mata ba kita. Ba ke na loboka mwasi to loboka mobali. Eh? Ba ko suka kaka na nkata. Ba ko suka kaka na nkata. Ndenge ba lobaka na lopoto ba kita na biso ba lobaka race mère. Congo berceau de l'humanité, bakosu kaka kanankata. Mokilisi e baluki. Tozala ngonga malamu.
Voilà. Parce qu'on va créer le lolo biba banda ko swana. Tenon. Bande konangai. Eh guerre ça na côté boye. En tout cas en France bo sala ki bana mute po na biso nini. Allez lolo ba postuler. Ba lukaninga ko kota kota, ba zwa ba poste. Po ba sale la nani mambweni makon tu fina bango. Meko simba te. Eko lekate. Vous attendez à vos solo. Voilà, ce matin, j'ai présenté la vision qui est celle que je porte pour notre Europe, c'est-à-dire face aux grandes menaces du moment, aux grandes transformations. J'ai dit combien le moment que nous vivons en cette année 2024 est essentiel. Moment où beaucoup se joue, et en quelque sorte, nous sommes au dernier quart d'heure. Et oui, notre Europe peut mourir. Et face à ça, je pense qu'il nous faut prendre des décisions très fortes pour une Europe puissance, pour une Europe de la prospérité, pour une Europe humaniste. Et j'ai proposé en quelque sorte, sur ces trois volets, un nouveau paradigme européen avec toute une série de propositions, de mesures, de promesses, comme je l'ai dit, pour essayer de choisir notre avenir et reprendre le contrôle. Vous êtes bon matin, il y a un beau coquité là. Vous êtes bon matin, il y a un beau coquité là. Beaucoup samboa. Et. Bon baby si ba oye biso na masanga oye pola ya bino hein bino bokanisi ba oye mangwele ba ndo pesa ba toningisa ki mokili et si là ba koti se bolo ndenge nini ba koti sa nini 4 lettres ndenge nini ba koti sa nini diabète ndenge nini die ya ba bête. D'ailleurs, au côté, là-bas, tout soukali. Parce que c'est l'yalikasu. Le tinga yidi ambulanzo, le belabino na l'yalikasu. Atafuni likasu. Likasu, ezali soukali. Donc, balusa na sima. Yabiso bandombe. Eza bon ala mupona yo. Bango, baheli batu soukali. Diabète. Diabète. Po ba konza likolo na yo okenda ka hôpital ba zwa ka baba mama kila na yo ba masuba na yo makambo ebele bele boyindo sasumuka di voilà bandeko esilate o bando pesa batuma ngwele ezali bazala ka bongo eza ba kotsa pesuka pe batu ba maladie ya cancer ezali ba pesa ka ba do baza maladie do bango ba tsaba maladie wana nyoso baza ba mal ndenge ba benga ka femelle na mal bango sko lokola ba bibenga ba epu hein lokola papa roma chora te yene mobali na bango Yende Jésus triste na bango. Bakomi ko wele la ye. Oh kuna ke na ko lia ye mbanga. Ba ye bi mission ba ye ko sala ba o sala na mabele oyo. Me boko mona. Boko sambwa. Bozo longo la batu makanisi na mutu. Kenzamba pungu muta sala manga. Manga awa na Congo. Nanza na se anzeta manga. Elia makana saison. Mais na Congo ya malili elia makabana na janvier ti na décembre bo fungola misu pe bo fungola misu te mundela za la ka mutu artificiel matérialiste asala ke loko te ka koloba atana musala bo yebi bande konanga na compagnie bango bavanda kaka mais yo zo sala ozolongola bo soto bango basa salité basala kate. Mais car loba. Attendez-le. Yangonde bimisa mondele. Ata Congo. Yangonde bimisa mukongo. Tokomi na ngonga yango. Botika bayindo bazala. Po bango bazala bazali pe bakozalaka. Bango basala ndundu. Ndundu na ndundu babala na po basala bino mindele. O boyo kakite. Bino bande konangai, bino bande konangai na zo kamwa. Ba matisi bino distraction. Tango moyindo,
ngonga na ye beti batu bobo sani bozongeli lisusu doki oh bakoko basala rate bozo yokate eza lwa na bible ti eza kodia nzambi alo bible ya mbuma wana te mbume za maloba mbume za lipa pratique mwana bo obimisa makambo o eza binote boko mobota makambo eza binote bozo yokaka ka ba mindele lolo boko misu na distraction oyo ba memela kabiso na tamoro boye ba stade de marti ba nusu bazo kufa na kat suki ya 3e generation so 4e generation bon mo balubaka lelo komi de personnes bazo swa na ba musiciens songolo pakala bazongi na ampleur moko ya ko do kitango moyi eko takataka tango moyi ndo ako takataka ndo ya moyi pona ko endormir bino ba telemi si ba tumusu so ko seki sabala li sabino me bango ba ko sala bango ba ko inventer nzoka nde makoko pe bakokolo na biso batiki biso te ba oyo ya biso bazali ba oko ba pe ko sala ba ba na misu ba omona pe bazo ye ba ngonga oyo to pusana donc bazo luka ba sala kaka ke le lolobi ngana oko kamwa na goma ba ba yindo ba misusu ba otangisa ba makila mais ba musicien mususu ba ko kangi ba ko kanga mana bato ba ko tangisa ba ndiko na so makila pe ba ko linga ba jouer ba projet na bango ya inter ya interne donc comme ba interne ba interna bango ba comme ba international ba tuna bango ba travailleur a mindele ba yuma bokaza bozara ba yanke yo za la loposo oyo omiye ba teke fo linga ndeko na yo ozoke linga mondele wa komisa mwana musala yo kasi mondele za kana ndeko soka liye ndeko na yo azangi muta ko liya ko liya yo nzoto ya yesu na ma makila ya yesu balobaka obo melaka wana boyoka kangote bakoko na biso ba sarabi no nzoto ya fiototo makila ya fiototo bwana matoi boyokati oto lobaki te tozoko boloba ah tango yango yo tango yango yo likambo likambo na tango na yango oyo tango akongo tango yango yo tango yango yo likambo likambo na tango na yango oyo tango akongo babomi pe mingi bacholi pe mingi likambo likambo na tango na yango oyo tango akongo bandeko nzambe mutasali mokili mopepe mai mabele moto milinga mai mona mopepe ya kaina mabele nyonso eza kati na biso moto nzambe otolobaki te botosa mokili tokutaki yango mpo mokili nde mutasala bikelamu na ye totambola malamu ndenge ye alingaki tozala otolobaki te tolobi ngo bandeko bobanda politiki banda kan kolandela politika ya politiki epesa bino litomba nini banda bobanda soi-disant komba yango bobundaka bino na bino so mpe bobundaka na bapoliticien so mpe bobundaka bino na bino nayebi te bozwa litomba nini litomba koya kaka na bakoko mpe bakokololo na biso tomikosa te makambo oyo bakoko baloba balobi mpe bakolobaka banima koko ezala ezali mpe kozalaka nga bakoko batalisanga na loba mpe nazokoba koloba mboka oyo congo ekozala kaka moto aza na makanisi malamu te nde bobengaka bamissionnaire ntango kaka koti kaka na mabele oyo libumu ekomi otatika ye oyo toa na ntango oyo toa na ntango ya malamu badale vide bandeko biloko nyonso presque ekekangama boyebi te boyebi te kasi kodi echange te mokili ebaluki te kodi ya oyo bobengaka kodi esi ezongi sikoyo bazoluka
Mwana, bozoluka mwana nini? Wo bozoluka, bozoluka mwana nini? Hmm? Bolingi bo bimisa sko ba dragon na bino ba faux dragon, ba faux moyi na bino, we boma. Ne kokokate hein? Et kokokate yango bozwa ba problème bozolinga kokosa ka batukeo la moyindo sans sumuka mundela za artificiel alingi matériel na soko ba koyebisa bino koki jamais kokata un robot na ye pona mutu kokata nde mutu po yete mtakela mutu mokeli nde mtakela mutu po robot netikala azwa colton batu bazinda yazuka colton po yakesa la téléphone. Voilà la matière à Mindouki. Bandeko. Senga ba koko pe ba kokololo na biso ba kolo mabele. Biso mtomelisa bango. Bako yukuzuna bako santa bala. Boye bisa biso. Nanya kangake lilingi. Azalite. Et l'ilingeza boutou. Et l'ilingeza molimo. Et mon akanyon se zanabiso et mon akanyon so. So kia to mon angote vandiwana. Katina yo. Me la kisa gotan ou moro boy. Te molimo e zali nanzo te za. Yango biso tolo bakato kobunda nanzo te za komuna molimo. Wana balali sabino bakretin. Biso nzo tona molimo e za. E salak. Nde konanga. Nde konanga imilinga. Bakoko bazapo na yo. Benga bakoko na yo. Benga bakokololo ya mabele ya Kongo. Nzamba pungutu lendo. Nzamba pungutu lendo. Nzamba pungutu lendo. A Kongo mongali. A Kongo mongali. A Kongo mongali. Nzakomba, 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 nzapa, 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 nzapa. Mungu baba, mungu baba, mungu baba. Vidimukulu, vidimukulu, vidimukulu. Talisa bango. Senga pona bandeko na yo bayindo babatelama. Soki batinde lio video bakati ndeko na yo saka tango moni yango moto wana kolanda ndeko wana molimo maloba eza na nguya banza yamba koboya to kondima au commencement ezalaki parole te. Au commencement n'était pas la parole na ebandeleza mabanzo toloba. Banda etazini bakoko batiana monoko na biso. Tozo loba pe tozo koba koloba. Metango tolo baka yango. Lokola bolanda ka Dieu. Ya domination internationale européenne ini. Yenge keno la famille. Yenge keno frère. Au TEP, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.